ata binomo na ekaka na mo ide pesi viva kabuya lobi ide pesi viva kabuya lobi na Jesus ide pesi viva kabuya lobi na Jesus on fait si 2 mois on fait combien de mois 2 mois continuez comme pourquoi mi topesi bango demo oyebi Mustafa baba na ekosala makelele awo ngobila dégage bango ngobila dégage ngai na ya on expliqué bila bi au gouverneur de la ville akende ezaka procédure marche elongolaka gouverneur de la ville mais il faut babengisa na assemblée provinciale na badéputé provinciaux basalela émotion mbala moko nde bayeke nazoyebisa bacombatant vérité bake na zamba mandela wana muyibi ngobila pese $5,000 lelo tosuka wana sikoyo kotunaka bango te ngobila kende to akenda te sifo kotunaka bango bino moto kopesa bango matoi nde omoni bayawa kabuya biro na ye eza na permanence ya ile pesi na otene vreko lobi yango eza na permanence posangana okende olokola ye elelo ozoba kabuya akende wana entre kabuya na chef de l'état baza ndenge nini et chaque question il faut se poser omoni biso bacongolais toza na victime ya omoni moninga zwi okomi oyoka likunya ye te exemple ya moke moto tokangisa veli awa akomi na papier kabuya dégage nzoka nde sécurité ya Jean-Marc Kabundu est-ce que yo yebaki yango le chef de l'état yebi ye seke nde azalaki likolo akoya mpe na mission apakolinga te eloko ya mabe atubi yo te eloko ya mabe il est bien vivre combattant bakosa yo te e moto azoyebisa bino wana ngai bakabelinga 7 mituka naza 7 voiture bato baza na nsima na ye baza nani ngai nde naza boye naza na 7 voiture bato na ngai sécurité batambolaka makolo vice président akelela betata veloki il est bien vivre non je vous dis vrai na mokili tosalisanaka olipa emati ekomi 750 landa et puis wede eloko ezosala biso bacongolais c'est parce que tolinga kolanda information olipa emati félix akokata ata kabila ezalaki boye te lipa ngo emati na komi nini Lindoki. Il est payé, tu vas. Au moins, il a fait ça, il y a information, il y a les réseaux sociaux. Mon toit, l'IPA, il y a 500 francs, a vu à Tangi photo, a vu à combien on a carton. A commis l'IPA, a dit photo, il y a l'IPA 500 francs. A dit que le carton a commis l'IPA 750 francs. A dit a publié dans les réseaux sociaux. Tellement na Congo, on a papa biyamba, na maman biyamba, bayamba munyo. Omoni, l'IPA mati, oyete, Félix Akokate, et mati, wapi. Lelo omoni bakolo fin victoire basali déclaration balobi tozoyebisa bacongolais lipa oyo bazolakisa na réseaux sociaux biso mpe bakolo victoire tozoyebi biso kaka information wana kaka nani na réseaux sociaux mais tozoyebisa bacongolais ke totikali komatisa lipa te e tozokebisa moto asali eloko wana toyokana malamu nazolobela makambo ya kokonda te nazolobela makambo ya komatisa pri toyokanaka malamu toyokana parla na yengi na lokali c'est l'information bato
babimisaki balobi ke libe ekomi 750 francs mais libe etikali komata te mais nayoki bino bopose problème oke bakondisi eza boye te. Alors message bino bolobi awa okomisela bakonzi mais tolingi todematir information akoloba ke libe elongwe 500 ekomi 750 eza information lukulu ya lokuta ile pe suivant eza pe contribution na yo baza basoda na biso il faut tosoutenir bango eza boye te toza na droit erreur te bango mpe balobi soda apretaka serment alobaka na ndimina wa mpona ekolo biso siko le balobi ke bazondima pawa mpona ekolo ça veut dire biso tozolala na bandako me bango baolala nini na zamba mpona kobatela biso alors FARDC kokangelaka ye motema alobi nani ezala pasi beto maboko makasi obetela bapolisie maboko voyons sérieux. Mokonzi ya FARDC na police kombo le nani. Mokonzi ya GR nani kombo le nani. Tobetela quand même la police mako. Écoutez, toyokana nazomeli nyonso na mokili bato mabe bazangaka te bato malamu mpe bazangaka te atielo alongwa akatokana tobetela mafondese maboko na la police kasi ya motema mabe babimisi information mokolobi ministre hydrocarbures Didier Budimbu lelo asali musala kitoko lelo atangisi gérant ya station ya agent ya IPEN atrame pour l'excellence atangisi gérant ya station ya agent ya IPEN pour l'année botala biso bakongolais tolingani te Félix Tshisekedi alobaka premier ennemi ya Congo ezaka ko congolais makambo bozomona ezwaka na bastation d'essence oyo eza na makambo ebele na kati objectif nango eza nini tosabote baction ya Félix Tshisekedi bato balobake même na période ya Kabila totikala komona makambo boye te c'est ça leur objectif il est pétiwa okomi komona bagérant ya bastation oyo ayipeno bakangi lelo akosi bato bato ya moto baza basomba carburant na bachauffeur ya mituka bite bapompe bebe nzokande azogere carburant azotekela banani bakadafi lero bakadafi bazoya ye azotekela bango kadafi lero azozwa carburant tie na kwe azoteke litre 5000 3000, 5000, 4000. Nous sommes pour saboter pouvoir na biso. Leur ministre apprendre yebe azu ba élément na ye accueil neti baza Kadhafi atindi ba élément na ye. Basombi carburant prêt balaku. Ndebilo kozo mone dosa emana ba pompe ça. O bana lelo. Soki omoni pompe ça numéro na nga yango. Si on moni pompe essence moko bazotekela bato ya moto carburant to bato ya mituka te bazotekela bakadafi numéro na yango bazokanga numéro ya station wana tozokana malamu tala nano niveau ya motema mabe ingoki ça veut dire bato wana basali plan mobimba complot mobimba souci na bango ezali pas déstabiliser IDPS
babebisa image ya chef de l'État. Biso pe tozali sur likolo ya lisu. Nde omoni baye bamemi bakombata na distraction. Te kabuya ifo akende. Me makambo ya kolobela bakombata bafongola miso yango. Yo eza kolamuki na tongo bakombata. Weni biloko wana bazosala mpona eza mpona toujours kozali image ya mokonzi ya mboka. Eza campagne mobimba basi bakota ba réunion. Il faut tobanda kobimisa babiloko moko ya lokuta contre Félix Tshisekedi po bakongole bayina ye. Il peut suivre. Ndio mwenye eza labo mobimba. Yo komona keno po ya publier na réseaux sociaux, po ya publier. Eza réseau mobimba. Nyonso na basabote batu ya chef de l'État. Mais boyeba ke mosala na bino eza ya kofinga koloba mabe kosabote batu ya chef de l'État. Biso pe mosala na biso eza kodefendre chef de l'État na bato na eza boyete. Betana pati beto ngoko makasi. Pona kueshape na justice ya mboka Moïse Katumbi na Kabila basali bloc. Moïse Katumbi na Kabila bloc basali ponane. Basali bloc na bango balobi to bandaki ensemble. De façon mutu azomemela biso eza yango te. Mutu angona chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Moïse alobi ngai nazali kozanga mbongo te na banda kosala pardon pamba nasalaka lisusu pardon te ndenge kotozo ebise bino ke mpo kopande ke bato oyo bazali kopie mboka oyo nde omoni bazongi basangani basali bloc Moïse Katumbi Kabila baza kati ya koluka bato mosusu oyo bakobenda bango babandi sikoyo na Katanga balobi Katanga eza na mitere ebele soki totikeli Félix Tshisekedi contrôle ya Katanga seke bakongole bakobama biso mabanga avec minero eza kuna Félix akomisa Congo lokola Belgique to États-Unis. Alors babandi makambo ya tribalisme makambo zoka tribalisme na Katanga bato baza na se eza Moïse Katumbi na Kabila te bakasa ye il faut bazonge pa na bango bakasa ye baye awa biso tozalaka mbwa azalaka ami na biso tobandaka na mbwa mais koma bakasa ye baye na Katanga bazolia bambwa mais madame yoka kata soli mbwa oyo bakasa ye bazolia na monoko na yo na bafardese baza déterminé balobi de Congo ou rien. Mes chers amis, todos dans la politique, pas distraire le thé. Fati azana na pouvoir. Moto santé. Akoseleke liwa wa kufi le 7 mars. Moto akufa la muka. Akufa katuno ki. Il est bien suivant. Que tu parti de ton mot makasi. Plénière ya lelo na Assemblée nationale ba député national bazui acte ya démission ya Jean-Marc Kabund. Akende. Il est suivant. Asala nini? Akende. Na lobby ba député national lelo bazui acte ya démission ya Jean-Marc Kabund. Il est suivant. Lelo na beni bafar dese bakangi bi adep. On va côté na kati ya population on a komema ka information komemela baninga na bango. Bafar dese bache bango maboko. Côté ya bafar dese na biso maboko makasi. Lelo kwa makasi. Lelo toujours na Nord Kivu. Suite ya pression ya bafar dese
ba M23 basi retire na retours bakimi mbango kosakana te FARDC apelisi mo FARDC eloko ya sote la FARDC na biso maboko betela FARDC maboko makasi na lobi sio ozala